Babengana yo mpo bandaki kobeta na président, mwasi ya président asilikaki. Président bengani nga, se bakosi nga makambo. Bafille ya théâtre na bagarçon ya théâtre bolinganaka bino na bino. Donc makambo wana eza vrai ke Brifi na Cardozo baa mwasi na mobali. Mama Epela na Masasi bakomi mwasi na mobali. Merci, merci. Nde toyebisa bino ya sika ezoya, ezoya se koya. Bosabone, bosabone na Pedro Production Grace TV. Okomona ba théâtre, ba humour, ba émission, biloko ya ndenge na ndenge. Eh, mama, eh, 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 papa Koba, eh, mwana mama Maria. Oh! Eh! Toleka! Tokota! Approchez! Kota! Boya! Boya ebele! Venez nombreux! Tosabone biso nyonso na Pedro Production Grace TV ya mobimbani. Eh, yo nani? Yo nani? Ozanga kolanda Pedro Production Grace TV. Nzela molai, bemission nyonso eza na kati. Eza kaka bateatre te. Bokoto makambo eza ebele, bokomona oyo bakotanda yango wana. Makambo eza ebele na Pedro Production Grace TV. Nabungi. Balobi abonnez-vous massivement. Massivement to to s'abonner neti nga na s'abonna. Yo mpe s'abonner, ye s'abonner, ye kuna s'abonner, biso nyonso to s'abonner. Eza ngo mpasi mpo na kosabonner. Omoni ka nde écran kaka nde otika mosapi no oyo doti kaka lako doti kaka wana omonaka ebimeli yo. Babi to s'abonner. Pedro Production Grace TV. Babi kuna bomona bagage ya kitoko, bomona bemission, bomona nyonso bino boluka. Omona baacteur, baactrice oyo bolukaka, oyo bomona bango lisusu te na ba oyo bomona bango. Biso nyonso tomonana kaka kuna. Babi awa i yo s'abonner en team Talioko. Biso nyonso s'abonner. Luya, luya, aluya kutala luya, eluya, luya, aluya kumona luya. Bandeko, Mbatasala alobi boya, boya kutala, boya kumona. Tokomona nini? Epe tokotala nini? Tokomona yango wapi? Na Pedro Production Grace TV. Pedro Production Grace TV. Kuna biloko nyoto ezali. Théâtre, bagag, bemission politique, bemission politique, bemission footballeur, bemission balador, nyonso tout okokuta na kati ya Grace Production TV. Ndeti nga Mbatasi ala sina sabona kala epe nga moko sia kakawa. Mbote na bino baye nyonso bomesana kolanda émission na biso ya bino sans audience. Émission ekotaka na bandako na bino sans vraiment ebeta porte na yango. Balobi eloko ezokota na bandako na bino sans ebeta porte na yango, c'est que eloko ya kitoko yo wapi. Abonnez-vous sur notre chaîne, votre chaîne Pedro Production Grace TV. Chaîne oyo combattre ba chaîne nyonso ya YouTube. Nga mwasi Lingala, la Barbie de la presse congolaise. Na confirmer yango yo nani oboya yango. Merci à mon boss Papa Pedro Kangila Motema ya mama Tete Ngolu. Pourquoi pas na pesa bambote belé pa Maître Moïse na États-Unis papa. Simple azolela. Kande to sololaki ekosala bien makasi. Bambote belé pa Portrait Gédéon Kayembe na Masasu numéro 6. Pourquoi pas na pesa bambote belé et pas ingénieur poisson bakiselaka ye lisu ya nkolo. Bambote belé pa Patrick Shika na rond-point Ngaba. Lelo na tondisami na esengo yo wapi. Ya koyambela bino invité oyo bino moko botindaki nga mwana mosala na bino nakende kolukela bino ye nani ye Safu bakiselaka ye mwasi ya mbiji. Bonjour. Bonjour Sim. Boni. Na kotuna santé te, naomona déjà mbiji evandi déjà wana. Ah ouais, santé ça va par la grâce. Bazoloba mbiji mbiji mais soki otelemi namoni eza dégâts. Oyo mbongo na théâtre eza te. Nzambe obatela. Boni mosala sikoyo? Ouais, ça va, boulot ekende na normal. Na ngoluka Nzambe obatela. Na minute oza koévoluer wapi? Ah, na minute oyo naza na groupe ya motu te, eh. Naza ka indépendant. Bakote kuna olongwa? Ah, nabwaka. Obwaka nde nabo obwaka mpo nayoka ebanda obima na ye bien ndeni. Ah, bizoba nga kobima na président groupe te. Ah. Obela mutu. Safi. Eh, mutu okobela oyo ya tika. Nga nayoka bakote kuna. Babengana yo mpo bandaki kobeta na président, mwasi ya président asilika. Président abengani nga, se bakosi nga makambo na te, eloko te, lokuta. Oh. Vrai, naoyebisa. Safi, bapanzi bafoto na yo, bapanzi bafoto na yo, bapanzi yango, balobi nini? Banda kobeta na président, mwasi ya président ye na rep abeti yo. Nga babetanga? Ah yaya, na mokili oyo tobangaka Nzambe na nzala. Apa wana eloo te, babetaka mpo wani. Natikali olinga président moko te ya groupe, natikali obima na acteur moko te ya bagroupe. Ntango babengani, oke na groupe moko okokota boye, ntango sango yani ye na groupe wana mpe babengani. Jamais, bakosenga makambo. Safa otelengana. Ah, tobeta masolo mosiko yaya. Merci. Ye nani ye? Safi, balobi eza nango émission na biso vraiment eza nango na wana te. Lokola nga songi songi mwasi lingala, nalingai nakotakota me bamakambo yango, bien sûr akimi yango, nayebi ke eza nango ya solo. Moi te, bango bengana bengani na bagroupe. Safi, mais tozo comprendre bino te, bafille ya théâtre. Mbote na président Mike la Duchesse, auta obimisa mwa beko moko awa. Bafille ya théâtre na bagarçon ya théâtre bolinganaka bino na bino. Lelo toye koconfirme yango ke eza ya solo, mpo toye koyoka awa babrifi na Cardozo balobi oyo eza base, mais eza base te. Mpo na yo, ntango oyokaki sango wana, esalaki yo ndenge nini ya brifi na Cardozo? Ah, esalaki nga vraiment passe, parce que réputation ya baartiste ekoma okende déjà mabe. Tant président Mike la Duchesse alekaki na télé, alobaki yango, ebendelaki baproblème fort. Eh, to biso mo mpe tokoconfirme yango ke eza ya solo. Oh. Totika kokosela babase makambo. Ya solo. Biso toya bainternet, toya bayoutube, totalaka biso nyonso, toyebi ke bamakambo wana nyonso eleka ya solo. Siko bakoma kokosa wana nsima babase. Donc, bolingana eza na makambo ya bino. lokuta. Donc makambo wana eza vrai ke Brifi na Cardozo baya mwasi na mobali. Oh, yo ozoconfirme yango eza ya solo? Oh. Mais bango moko balobi nike bazalaki na bango na tournage, bandaki kotourne yango, basalaki eloko, basalaki eloko wana mpo balekisa yango na internet. Buzoba, totika buzoba. Oh. Totika buzoba, kosim ya bétise. Donc, so toye neti so neti toyebi ke yo ozala mwasi, bozala mwasi na bino mbale, boye na place ya mosala, bocontrole makambo oyo osala, bosisi makambo na bino, libala na bino libanda, ekoma oleka ntina bainternet ndeni. Me nga nayoki babina mwasi ya Brifi asiliki, bango babenga yango base, me nayoki na mwasi nasiliki mpo na nini bakosala mama ndenge wana. Me yo olobi nini ke makambo yango eza ya solo? Eza ya solo yaya. Mwasi ya Brifi aza na droit osika, parce que ayebi mobali na asala ya théâtre, mobali nake ekota suna babétise aye na Cardozo ndeni. C'est ça, eza ya solo. Ah oui. Ah, kaka balobi eza monoko na ngai te, me ngai namekaki kokota kokota, nalandela yango, balobi te, ezalaki ka base oyo babandaki koluka na actualité na minute oyo ezalaki te, nde bango mpe balukaki bacréer actualité na bango. Me na invité oyo ngai nayambi, ayebisi nga ke mpo ye mpe asala théâtre, alobi ke eza ya solo. Mais soki eza ya solo vraiment, ata yo moko Cardozo, eh, bambote na esika ozali, ata yo moko, ata yo moko Brifi, soki ezalaki makambo na bino ya bolingo, bongo bosala yango libanda, bomemi yango ntina tournage, ata yo moko vraiment esalaki kitoko te. Bomeka kogérer makambo na bino wana, bino mibale, ekosala bien makasi. Nayebi ke boza ebele bozolanda émission na biso. Merci na porte Gedeon Kayembe na Masasu numéro 6. Pourquoi pas napesa mobosi mbote? Nayebi ke ozolanda nga, papa na biso Pedro Kangila, motema ya mama Tete Ngolu. Tomeka na kobeta lisolo ya Epela na Masasi. Oh, soki mingi mingi oyebi na yo, soki mingimingi mpenza nalingai nayamba yo, eza juste kaka mpo na bamakambo ezoleka na théâtre na biso. Makambo mosusu eye, balobi nini ke mama Epela na Masasi bakomi mwasi na mobali, bapublie bafoto na banet, kala mingi te baobalana. Na décembre nde mpe nayokaki. Oh. Mpe nayokaki na Masasi baosala mariage na décembre, nde baprésente bon epanza na bayoutube. Bino bato internet boyokango te. Otoyoki, kasi omona yambi yo tina mpe na yo. Nga mpe naoyeba ndeni bao bakoma kokoselaka babase makambo, so mpe ya solo ye, so mpe ya lokuta ye. Bino ka nde boyeba, bosala makambo na bino, bino ka nde boyeba basentiment na bino. Mais Masasi abala ti. Ah bon? Oui, président Masasi abala, abala roulage, azalaka na alliance na maboko. Mais nazokamwa, ekomi ke mpo toyoki te place balobi oke Masasi adivorce, toyoki yango te. O soki bato bayebi te, vieux Masasi abala, mwasi na ye aza roulage. Ah bon? Wana vieux na ngai, napesi yo bambote bisika ozali, vieux na ngai. Ngai nayebi ke yo bala, mwasi no aza roulage. Mais na kamwe lelo sango ye kopanzana nini ke yo olingi obala mame Mpela. Sikoyo toyebi te, eza kaka bezo bozoluka to eza makambo ya solo? Vraiment eloko nini ekoma osala bino bokóma na baniveau wana? Eloko ezosala bango mpo bakóma na baniveau wana eza sentiment, eza sentiment. Baoluka bafulama lisusu. Omo bango wana nyonso wana bayokana lisusu te. Oh, basila na basila. Siko baoluka succès ezonga lisusu. Oh, baoluka wana ekota nyonso ya bayoutube, bato baota bavie. Mama epela basila. Ah, ya totika kosi. Oh, nga natuni te, nga natuni. Bazala su te, bayokana te. Tokoma mondaki lelo ti. Mama epela sila. Mondaki lelo osimi. Mama epela ozosala banzonzi, ozoloba basila mpo nini? Oluka makambo boye. Naoluka makambo nane? Okasi na mama epela. Te, nga naoluka makambo na mama epela? Obangi? Nabanga te. Nga banga, nabanga nini? Nayebisaki yo na ebandi na mokili oyo, nga abangaka Nzambe na nzala. Oh, ya solo? Donc mama epela nde aza bongo, asila na ye, seka tika nde théâtre. So mama epela akomi ntina baniveau wa bana na président Masasi wana, edépendre kaka na bango. So ayebi ke président Masasi aza marié, sikoyo oyebi ke président Masasi aza marié, ondima so ozwa baengagement na ndeni wana, edépendre na bango. Balobi mituna eza ya nga, biyano eza ya ye. Mama epela, vraiment, soki makambo oyo ya libala na bino eza ya solo, tobwakili bino bafleur ebele. Mais président Masasi, towana mposa toyoka osali divorce na mwasi na yo, mpo bambanga bango yango oyo toyoti omona Delape awuti kobala. Tobetaka mpe lisolo na ya Delape, tobetaka lisolo ya Delape. Delape awuti kobala, bawuti kobala ye, mais na minute oyo tooloba, Delape awutaki kokangama, aza l'hôpital. Balobi mobali oyo Delape abali wana aza na mwasi na ye na ndako, aza na mwasi na ye abale, nanu nanu basali divorce te. Sikoyo papa, yo na mwasi no bosali divorce te, oye lisusu kobala mwasi mosusu, vraiment ezosala bien te. Baautorité, bajuge ya mboka oyo, bomeka na kolandela landela bamakambo oyo, mpo tokoma komona mobali abalaki na Kalamu, lobi nango omonaki obala na komi na Limete. Apo babenga baartiste baa bandumba, mpo boolukela biso baproblème. Mibali yango baoya, baolukela biso kaka baproblème. Oza na yo déjà marié kuna, silisana makambo na yo kuna, boyo okotaka makambo mosusu. Yo na osilisi kuna te, oyesi koluka baengagement mosusu. Ah, boolukela biso baproblème. Mais bawumelaki na kisheri na bango, bawumelaki. Eza problème awumela. Est ce que Delape ye ayebaki te ke mobali wana aza na mwasi mosusu abala? Ayebaki yango te? Toyeba nde oyebi ke mibali bakosaka biso. Mibali baloku te, akoya mpe bakosi mpe na likambo boye mpo ndimi. Est so Delape ayebaki ke mobali wana na divorce na mwasi nete to na baboyani, ye alinga ndima teke babala na papa na ya buzoba. Batika biso ya bobenga biso baartiste baa bandumba. Eza biso te, eza bino boolukela biso baproblème. Mibali yango ti. Oh, mpo mama na feti oyo esalamaki ya kosakana te, feti ya kosakana te, tomonaki bato ya théâtre ebele bazalaki. To namoni mpe présence na yo esalaki yo ndenge na feti wana. Babi boliaki, bomelaki, donc. Tolie, tomeli, tobini, donc ezalaki ya dega somo, kosakana te. Awa sikoyo bolie, bomeli, sort ya moninga eza na hôpital, bozoloba nini? Mo biso bato ya minene tobelaka kaka maladi moko. Tension. Souci, tension. Eloko ebomaka biso yango wana. Omo mobali so otyaka makambo na motema, kokufa otiki ye neti Dela mpe so akufi, atiki mobali ya mbala nakeluka so mwasi mosusu. Amibali na biso ya totika, pardon. Kaka ndenge auti koloba, mibali na biso totika. Tokomi na biso na suka ya émission na biso. Mingimingi nalingi tobeta kaka bamasolo ya banungunungu oyo ezotambola na monde na biso ya théâtre. Natondisamaki na esengo ya koyambela bino ya Mbiji, ya Mbiji. Tokomi na biso na suka. Ah, merci beaucoup. Nayebi te emona mpona émission na biso. Merci beaucoup, Sim. Nasepe ndenge oyambi nga na émission, esenga vraiment bien. Napesi bambote na ngai mpa mama na ngai na Paris, mama Ani Nzangwele. Napesi mbote na ngai na Suisse epa papa na ngai, papa Emmanuel Lutangu. Bagros bisous, famille Lutangu, nalingaka bino mingi. Babebe na ngai Alicia, Kertis, nalela bino ya trop. Babisous bisika bozali. Josue, nalela bino ya trop. Merci. Kaka ndenge awuti koloba, alela bango ya trop. Tokomi na suka, tokomi na biso na suka. Yo oza artiste, nga mpe artiste, tokosala eloko moko boye mpo tosepelisa bato bazolanda biso. Ah oui. Non, oyebi, okomi na niveau okamwisa nga. Koyebisa nga te makambo oyo nyonso nayoki eza ya solo. Naza na posa napesa matoi na nga raison te. Oza na zemi? Si noyeba te baquestion ozopose, est ce que nga naza mwa moke, hein? Naza zoba te. Oyebi esika nga no touti, oyebi condition oyo totikela baparent na biso na mboka. Yaya, na ndima nabenga yo na Kinshasa mpo natangisa yo, okomi na suka baétude na yo. Eloko nini oyo nayoki na matoi na nga? Oza na zemi te? Wana mposa natomboka. Wana posa na tomboka na bandeli. So opesi nga réponse te nako gifle yo. Na bosa na oza mukolo. Oza na zemi? Nazotuna yo oza na zemi? Nzambe na nga. Ah? Safi. Safi osali boye mpo na nini? Safi na mbongo na nga nyonso ya pasi nabimisi mpo yo osilisa classe. Ok. Bravo. Maintenant, dis-moi, zemi ya nani? Safi, zemi ya nani? Nasimba ya nani? Safi ya bof. What? Komi na suka ya émission na biso pourquoi pas napesa bambote ebele pa mon boss a mon boss natondisaka na esengo ntango nabwakaka boss na biso papa Pedro Kangila motema ya mama Tete Ngolu na France pourquoi pas napesa bambote ebele pa Jérémie Kangila Annabelle Kangila Mbongo Kangila bambote na bino ebele pourquoi pas napesa bambote ebele pa Portre Gédon Kayembe na Masasu numéro 6 bambote ebele pa ingénieur Ponce bambote ebele pa mwana na nga Gracia Dikweno bambote ebele pa bebe Gracia na États-Unis mwana ya mon boss papa Pedro Kangila bambote ebele pa Patrick Kishika na rond point ngaba pourquoi pas napesa bambote na nga pa Leti Milolo mwasi oyo atika mbetu na defaut Leti Milolo quant à moi la barbine de la presse mwasi lingala bakiselaka nga mozalisi na bango na biso tokomi na suka merci Sav. Ok merci. Bonne continuité à journée. Merci Merci. Check check. Merci merci nde toyebisa bino ya sika ezoya ezoya se koya bosabone bosabone na Pedro Production Grace TV okomona ba théâtre ba humour ba émission biloko ya ndenge na ndenge eh, mama eh, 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 papa koba eh, mwana mama Maria oh! Eh! Toleka tokota approche kota boya boya ebele venez nombre tosabone biso nyonso na Pedro production grace TV ya mobimbani eh, yo nani yo nani ozanga kolanda Pedro production grace TV nzela molai bemisio nyonso eza na kati eza kaka bateatre te bokoto makambo eza ebele bokomona oyo bakotanda yango wana makambo eza ebele na pedro production grace tv nabungi balobi abonnez-vous massivement massivement to s'abonner neti nga na s'abonna yo mpe s'abonner ye s'abonner ye kuna s'abonner biso nyonso to s'abonner eza ngo mpasi te mpona kosabonner omoni ka nde écran naka nde otika mosapi no oyo totikika Lako dodi kaka na omona ka ebimeli yo. Babi to s'abonner. Pedro production Grace TV. Babi kuna bomona ba gag ya kitoko, bomona ba émission, bomona nyonso bino boluka. Omona ba acteur, ba actrice oyo bolukaka, oyo bomona bango soutena ba oyo bomona bango. Biso nyonso tomonana kaka kuna. Babi awa i yo s'abonner en team Talioko. Biso nyonso s'abonner. Luya, luya. Aluya kutala luya eluya luya aluya kumona luya bandeko mbatasala alobi boya boya kutala boya kumona tokomona nini epe tokotala nini tokomona yango wapi na pedro production grace tv pedro production grace tv kuna hmm, biloko nyoto ezali théâtre bagag baémission politique baémission politique baémission footballeur baémission balador nyonso tout okokuta na kati ya grace production tv ndeti nga mbatasi ala sina sabona kala epe nga moko sia kakawa.